La MONUSCO et la force commune. Mbote balandi ya écho de la semaine. Moko aba émission ezwami na kati ya Apareko TV. Yango penza epesamaka na wabino Nengwa Botuli Kati. NBC. Yambo penza to tondo kolonzambe tope akongo eye akomisi biso na moko mwalelo mingi penza na bolingo boye asali ete tweba kusangana tweba kurefleshi na likama eye ekoleka na mboka na biso. Émission na biso ya mokomwa lelo ezali na eteni misato. Eteni ya liboso, mingi penza tukosolola mai ekoleka na mboka na biso tope liwa ya moko ya bapapa na biso Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Na eteni ya mibale, mingi penza tukosolola mai MONUSCO akosa na mboka na biso. La MONUSCO et la force commune. Eteni ya misato mingi penza tokosolola na maitali philosophie amorale de la politique américaine. Wani kozala kaka mwa parti ya liboso pona point wana ya misato. Bandeko tokota penza na moboko ya emission na biso ya mokomwa lelo na eteni ya yambo tokopesa ba condoléances na biso. Ma condoléance mingi na libota ya papa na biso Etienne Tshisekedi eye bazali na pasi na motema na moko mwalelo. Mingi penza ye azalaki kaka se na libota o etali mingi tolobaka fami biologiki te pe azalaki na fami politiki na ye oyo na moko mwalelo bazali na pizzazi pe baninga bayebani na ye yeba palangani na mokili mobimba ezali na pasi na mitema na mokomwa lelo otolobi ke eza na mwana ya Kongo moko te akoki kolobaki ye penza ayebi nouvelle wana te aza na kati ya masolo wana te. Kasi bandeko mingi penza oyo na koloba autour ya ye koleka na mboka na biso bana mboka mingi. Soki tokomi fokalize na likambo moko tala esika ba Rwande tope ba Loki o bana mboka na biso ba avansaka basaka misala minene toyeba ya solo ke mboka na biso uto 1996 eswa likama ekota na kati etumba oto kobenga occupation. Bande komboka na biso ezalaka toujours na kati ya etumba. C'est pourquoi na lobi mingi ya solo ke toza kolela kasi toza la pe distraite. Toza la distraite po bato wana bakosala misala minene, bako avanse. Bango bakreaka biloko ekosala eke biso toza la fokalize sika moko. Tope ba profitaka na makambo mosusu naturellement oui mais makabiso toza la focaliser eloko moko to porter attention na biso mingi kuna pe bango bakoyeba ko passer en vitesse na makambo ebele. C'est pourquoi to sengeli kozala distraite na période oyo to kolekisa oyo ezali ya pasi pe ya mawa na mitema. Bandeko tozongisa mayele na biso moke sima na période oyo ezalaka concertation nationale. Nini penza ilekanaka na période wana na tango bato bazali na concertation eza na ba avion esala va et vient ekomema ba troupe na Kigali ekoya na bango na Kitona esika ezalaki na ba instituteur riche pe ukrainien o baki kosa mosala monene ya koplante ba biloko ebele na mboka na biso ba kamera pona ko surveiller kosa misala minene na ba troupe nyonso na baki kotonda na Kitona. Me na tango wana attention ya bana mboka nyonso ezaka fokalize na concertation yango mingi penza tweba kozala distrait na ngote
que mboka na biso ezaka toujours na kati ya etumba. Bandeko na eteni ya mibale na kanisi otolobi MONUSCO et la fosse commune. Mikolo miso ba papa na biso, ba mama na biso ya mayele basi baluba. Na aide du patriote mokolo mosusu ebimisela ka biso ba makambo minene oyo apareko tope bolimbisi mingi eye MONUSCO akosana mboka na biso. Akangama bakanga MONUSCO mbala mingi akokotsa ba troupe rwandaise na mboka na biso. Bakanga MONUSCO nango mbala mingi bandeko. MONUSCO akangama. MONUSCO azali une armée de l'occupation. MONUSCO mosalane ezali asalisa batuti, asalisa armée rwandaise, asalisa armée ougandaise na kati ya mboka na biso pona objectif wana ya kokata mboka na biso oyo tobengaka mingi balkanisation. Tale sika MONUSCO azali tolobaka ya solo pe ba papa na biso ya mayele baloba eza na ba troupe ebele na mboka na biso, ba troupe ebele na mboka na biso o ekosala mosala. Eza na ba soldat ya pa bapaya ebele na mboka na biso o bakosala mosala. Mosala ba mitu national, mosala ya ba lokiwana pona koyeba kokata mboka na biso. Kasi bandeko suki wana te et souki na kokata kaka mboka na biso te, kasi le reste ya mboka bayi bakute piece yango. Tozongana tozongisa no mayele na biso si soki bakati bazwi Grand Kivu, Maniema et une partie de Chaba otobenga kakatanga yango penza isali Tutuland. Le reste o ekotikala ya Katanga ekokoma pe deuxième état de Kasai. Ekokoma troisième état, Équateur, province orientale, quatrième état, Kinshasa Bazaï Bandundu, cinquième état. Voilà ndenge bako dépiecer mboka na biso pe Congo otolobaka Grand Congo ekoexister le sous na quartité po mboka ekokoma dépiecer. Kasi mboka wana le kokoma dépiecer ekoza dépiecer na ba responsabilité ya ba mitu national bako kabola gâteau. Kasi boka nsateke na ba tondo ya 5 wana ekozalaka na bana ya Congo, non na ba chaque état wana ekozalaka toujours na bapaya pe mikolonyo sonzamba sala babanda kubomaka bana ya Congo na ba ndenge ebele pe ekozala mboka moko o bakokeye o bapaya bakokotaka bakouta de partout okipe ba mboka wana bandeko. Tolingi toko ma place wana. Vraiment biso esika tozali tolingi toko ma place wana. Toyebi ke Africom ninga zawana. Toyebi ke MONUSCO ninga zali wana. Ozui armée rwandaise, burundaise, ozui ougandaise. Kubosa na yangola te, na yangola lobaka bimi. Ebisaka bino motango bakotaka. Le bebi simino motango ebimi, motango ekotaka boyebi. Tala makambo ekoleka na mboka na biso, ba armée eza ebele na mboka wana. E MONUSCO, baso tomona ki na kamera kache, ndenge MONUSCO akupwa ka ba kor ya ba civil. Nyoso wana ebimi polele. Bana ya mboka, tolingi siko makambo tola ndango na langage nini. Tolingi toyo kela yango ndenge nini. Pona to réagir to sili sa makamwana mbala moko. Parce que ma ikule kanamboka na biso etali se biso moko bande. Soki to lobi esi la lelo eko si la lelo. Soki to lobi esi la lobi eko si la lobi ma ikule kanamboka na biso bande. Esa ko dépendre na biso. Ngonga oyo bazwi na mboka na biso bazwi pona to satisfait. Bakokotse la biso ba division mikolonios. Bakokotse la bino division ke musulman na chrétien ba na problème. Kaka po emema bango
la finalité on a balkanisation. Non seulement il y a Grand Kiv, puis il y a dépiècement, il y a beaucoup d'abisso. Ba kokote c'est la bino, ba division. Oh, mon gars la moulu baba yo kanate. Oh, mon loup, mon Congo, bako yo kanate. Oh, mon gars, la moussouli, bako yo kanate. Oh, boye boye. Bilo komoko créé de toutes pièces. Oh, te bi ke na ba famille na biso, to sangana. To sangana na ba famille na biso, to balana balana. Pe mbala iso babanda eloko wana eko simbate. Eko simbate parce que de ce côté-là, to zali un peuple uni. Baza koulonga te. Bako koka nangote. Kasi bandeko. Natango bato bazana difficulté mingi. Biso tolingini. Ti bazanga difficulté. Ti bako mana etapi. Oyo bazwi bana na bango nyonso. Bajeni nyonso touti. Bozo anan. Bozo anan ba kalkul. Depuis 96. Batouti ebele babote na boka na biso. Bo kalkule. Mwa no ya touti abota mi na 96. Le loa zana ajni. Masaki noa. Tout le bas, ça qui noir. Parce que tout le bas, c'est qu'il y a un Congolais. Parce qu'il y a à partir de 100. Mais il y a ça qui noir. Bajoui, bajeni, nabango, banana, bango, ebele. Bake, nabango, yu, sabo, ba formation militaire. Ba policier. Bako, ya, nambo, kanabiso. Bako, longola, ba policier, nyo, son, nambo, kanabiso. Bako, remplacer, nabana, nabango. Pe, bako, zana. Bato oyo ba yebi mboka na pe ba yebi ba kwene sopo ba bota miya pe ba koli wana ba zaba kinoa. Bande kotongi toko mana etapi ya ba remplace biso partout. Tongi toko mana etapi ya to zanga mokili, to zanga mboka na biso. Si mato yo kapasi kwa ezala kasoki batu bazangi mboka, tolingi yango. Naka isi minorite moko ya ba na mboka, toko kiko linga wata mokolo moko te. Tina oyo totelema po to sukisa yango totelema po na to sikola mboka na biso pe bande ko kosalema parce que a Congo azana biso to ko bundela mboka na biso o eza milieu naturel na biso na songi le suna o na lobaki ne bandeli to zala distraite. Monisco est une armée d'occupation. Par excellence. Mboka oyo eza na ba armée ya ba payana mboka eza mboka te. Mboka oyo eza na ba armée ya ba payana mboka wana eza kana souveraineté te. Tala oyo eza koleka na mboka na biso. O nyo swe sa maka na mboka na biso. Nyo swe sa le maka. Na mabele ya Congo. E sa le maka. Ba decision nyo swe zwa maka. E sa la aka bapaya. Ata bo mwoy ba lati sa kabana ya Congo. O yo ba zuba option pa ina bango. Ya ko sale la bapaya. Po na ko ganye ba miete. Po na ko ganye ba biloko ya mike mike. Bandeko. Tout est mena mboka neza mboka na biso. So mo zangi mboka no kende sou wapi. Na mboka bapaya, n'est-ce pas que ba rappela ka biso mi kolonios, ba ko rappele yo. Ke wane neza mboka na ote. Te zi chance ya kotanga na bamboko ya bapaya. Okomo na mwende li solo ba otuno, me so ki osili si ke la si yo, oko kende yo, oko zonga mboka na o. Me ba sa ko rappele yo ke ozana mboka ya bapaya, ozana mboka na bango. Nakanisi mwana ya Kongo nyoso ayebi yango esika azwami ba rapela ye yango. Wata mwotisana mwonesko ako sale. Akangami ya flagrant délit. Na kamera kache. Kamera kache. Mwonesko na fausse commune. Mwonesko yebi ba fausse commune ebele. Pwe mwonesko akoboma. Akoboma. Pe ako sala mwosala. Ya kotanga kakaka ba nombre de morts. Monisko ko accompagner occupation parce qu'aza une armée d'occupation. Bande ko force to za no soki Rwanda za la kana force bandaka la. Nenga konvoita mabele na biso. Menda zo ango bandaka. Pona ni bandaka la Rwanda zo yango te.
parce que la force en boka na biso Rwanda kokokate kokokate onyo soane ko sale ma iko sale ma et ça ba anglo-saxon et ça ba multinational tout et ça financier na ba ba George Soros ba Tempestman ba famille Clinton ba multinational andenge na ndenge pour na kita wana ezali ya somo ezana mboka na biso kaka biso mo bana ya Congo nde toza ko ignorer yango. Soki to yebaka ekte, miete o bako pe sa biso, eke toko zwa ka ona mboka na biso o centri, toko kwa eko continue kote ka mboka na biso te. Na ba proposition nyon so ako ya na ba dialogue, dialogue, me dialogue isa, e zali, e loko toko obi isa cancer. Me ako mona ki ba initiation, ba msoso, biso mouto banda ki, biso mouto initia ki dialogue. Mais la tang bolobi ke binonde bo initia ki ango binonde bo ninga dialogue salema mais boza komi bimisa ke boza ba bomi ya mboka e ko senga bana mboka nyoso tozonga na raison ndenge to loba tango nyoso muto ami muto no sa mitala est-ce que aza kote ya problème ou aza kote ya solution soki yo bundisa ka bato ba ko bundisa ba occupant. Yoko bondi sabana ya Congo, ba patriote résistant, c'est que yo ozam kota ya problème. Oko finga, oko sala ba video ne, ya ko finga ka. Mais soki bato yo zo finga babi ba bunde la mboka te yo pour oza tranquille. Kanda no ezali kaka. Po bato na ba bunde la mboka. Bande koto landa bango te po vérité za têtu. Vérité za têtu. O nyonso ako bundisa, bato bako bunda po na ko libere mboka, bako za na confusion lobi, po verite za tetu. Ba bunda na verite te, ba swa na kana verite te, bako za la confondu, bato nyonso na bako za la confondu. Na kasi na emisyon na biso Echo de la semaine, to ba nozonga ka toujours dans ba point wana. Parce que tu as l'embatté, tu as conscientisé, tu as sensibilisé. Pour que tu ne peux pas mobiliser davantage. Et tu as fait un élément pour que tu ne peux pas faire ça. Et que tu ne peux pas faire ça. Dans le bolingi, dans l'appui à Congo, dans le Makasi, dans la présence de la Congo, tu ne peux pas faire ça. Tu ne peux pas faire ça. Bande ko na point na biso ya misato e yetolobi philosophie a morale ya politique américaine. America first. America first. So bokoti na philosophie ya America first. Boko bimisa makambo ebele. Batu ebele to basi sengani ke Trump alobi ya otala ka makambo etali États-Unis. Engi koloba même na kati ya mboka na bino ya kotala ba intérêt aux États-Unis parce que vie na bango ko dépendre na ba mboka na biso ya ko dépendre na makambo ebele matière première ba biloko ebele ko dépendre na ba mboka na biso entre autres mboka na biso ya Congo Zaïre et ko sala mingi et ba lobi na bino America first engi koloba ni biloko pe ba on baza nango besoin pe ba kanango besoin na mboka na bino America first, c'est-à-dire les intérêts de l'Amérique d'abord, non seulement en Amérique même na kati ya mboka na biso, les intérêts de l'Amérique d'abord, coltan oza na mboka na biso, les intérêts de l'Amérique d'abord. Kolba tu es en akati mboka na biso, les intérêts de l'Amérique d'abord. Peu importe le prix. Peu importe le prix. Les intérêts de l'Amérique d'abord. Beaucoup fana bino ndenge bolingi. Babo mabino ndenge balingi. Bango baza kunate d'abord les intérêts de l'Amérique.
biso moto koloba 8 millions de morts et comme il 10 millions de morts et comme il toke na 12 millions de morts. Communauté internationale, il est bien go. Mais bana ya Congo et tumboyo, et ça ici biso mingi de komona clair. Communauté internationale yango ezakani. Communauté internationale ezan George Soros. Communauté internationale ezali ordre mondial établi par les Anglo-Saxons. Yango na des communautés internationales. Yango na des FMI. Yangwane Nations Unies. Yangwane des communautés internationales. Et pour ça, na bangwezani, contrôler ba matière première nyonso na monde. Peu importe le prix. Beaucoup fa 10 millions. Beaucoup fa 12. Beaucoup fa 15. Et tali bangote. Kasi le bango ba kosala yango, ba banga kasi peuple. Peuple est éveillé. Peuple est conscience en boka na bango. Mais pas déco. Tozui maté ya ebele. Tozui ma conférence ebele. Maka mebele. Yango conscience en boka na lui komi kakate. Confiance en boka, conscience en boka na lui quantité. Na lui bandeke papa nanga mousou sa lobaka. Il faut le bamana na ki diable. Et ki patriote mi kolonyoso. Papa ngwanda lo ba mingi. Papa na suba Patrick Mbeko. Oku kinde patu ebele. Ya mayele pombo kaniza na bata mayele ebele. Isaka kate ba o ba sesenga nyo ba docteur onu suba sesengeni. Isaka ba o ba sa conscient. Bazali. Bandeko, tout ça obligé. Et ça le tombe, mon bandeko. Libération en Boka. Tout ça, on a la conscience. Il y a un beau cannabis. Il y a appartenance, il y a un beau cannabis. Il y a ma belle, il y a un beau cannabis. Pour les gens, il y a un beau milieu naturel. Tu as pas l'objet. America Fest. Pourquoi biso peut-être le battre que. Ma belle na biso d'abord. Pour la nuit toujours le bayangote. Pour la nuit toujours coplation en go. Na échelle na intérêt na biso salikoloti. Pour la nuit toujours placé en goté. Et ça bien comme na biso naturel. Ou tout singil kobate là. Biso pe photo le ba. Congo. Feast. Le Congo d'abord. Les Congo d'abord. Ce qui est en train de se faire, c'est comme si ce n'est pas les Congo d'abord. Les loyaux, Bolandi, où est-ce que les Canadiens, les États-Unis, Bolandi attaque l'immigration, mais bien qu'on ait quoi, les loyaux, Batumoussou, Bako condamné, mais nous avons condamné, papa, on a été Trump, notre condamné était. Moi, tu fais travailler pour Nambokanaï. Oh non, ko sala betika la na mboka na yo. Mais natan bo ba lobi ke. Mais na mboka na bino ba konyoko la bino ba komi be esclave et sika contradiction ezali. Ezali. Pourquoi ba toana ba komi be esclave? Pourquoi na ba toana ba konyoko? Et lo kondi ne mimi bango ba nyoko kwa. Est-ce qu'il y a une mec cachée anglo-saxon te? Boutie moto kuna. Ba to ba kimi koto yo. Bolobi tolingi soubinote. Mwana ya Congo, to sengeli penza ko stimule ba connaissance na biso, ba mayele na biso, na nyonso wana. America Fest, le Congo d'abord. Biso so foto tambola na likanisi ya, le Congo d'abord. Bandeko na kanisi wabino ningwa ba tuli kati NBC, na komi na suka, il y a émission na biso ya écho de la semaine kasi yango penza na ko silisa yango kaka boyete bandeko na kuzunga na oyo ememaki biso na oto ko vivre na mboka na biso eza mingi si
sika eye actualité za plus liwa ya moko ya papa na biso Etienne Tshisekedi otoko pesa ba condoléances oyo toko lela pe atango toko lela yango ndenge ezalaka liso oyo toko lela o mosusu toko tala baloki mai ba bomba mi mai ba kolinga ba profiter des ordres ba koluka ba sala avancement anticipation ba kolinga ba sala na tango biso toza focaliser na te toza la distraite na yango. Ya mi balé to solo la ki a MONUSCO na fosse commune ya caméra caché wana ya musalo yo MONUSCO pe a kobuma MONUSCO soki to moni o to mona ki bongo nanu to moni te eza combien grand ki vous eza na ba fosse commune partout partout bandeko et MONUSCO ayebi yango batu mingi bakanza ki ki eza ka MONUSCO za kaka kazotala nzoka nde MONUSCO atsala kate MONUSCO aza ko agir MONUSCO aza ko violer MONUSCO aza ko boma MONUSCO aza ko kunda ba kor aza ko boma MONUSCO ko kunda ba kor oyo pe armée rwandaise ougandaise e ko boma mais akubumba yango kasi tukolemba te kutoko zonga kana biloko wana na kupimisa kosolo la kamikono so ba complot minene ko sale batni kuna tango toza na tango ya dei eye na kaisi batu baso ba kolanda tu e komi Moïse Katumbi Moïse Katumbi be kuna basangana ki ba opoze ba question na muta Moïse Katumbi Moïse Katumbi encore un autre étranger atama kila ya mboka na biso te yi wana akubunda pou ya a continuer ce ko occupation na place a kanambe ezala sikoye selon schéma il y a George Soros, famille Clinton, la Tempestman, l'anglo-saxon, Bangonyoso, Nakobomba Nasima, Yakombo, ou tout le monde est un monstre, communauté internationale, tous à la distraite. America first, le Congo d'abord. America, on a bien terrené. Coltan Yambo Kanabino, America first. Kolbata Congo, America first. Mabele ya Congo America first. Engi kolobaki. Tango ya yewana, boyoki deja que ba extrémiste et tout lobby na bango et ici e koti koti ba biro. Kasi pona America first. Soki pe ba convaincre America first et ko soutenir pona malamu na bango pona America first. Bandiko tout elemela yango. Mais naibi ke ba papa na biso maele na diplomatie secrète o isimbani na ba papa na biso ebama misala minene ekosalema misala minene ekosalema pona ko devancer pona ko sukisa bolingi ba minere ya Congo bolingi yango boya na table ya bana ya Congo et non passer par les étrangers o ba okubungisa étranger moko kitoko bolanda mino subusa la tension siko ekominze boka parti Moïse Katumbi et l'on peut Moïse Katumbi. Bon, il y a des journalistes qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Mais quand on a été en train de se faire, on a réagi. Je suis en train de se faire. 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 Je suis tout ce là-bas, tu m'as dit là. Mais tu as que tu as un mot en abisso. Oh, y a yébi ma solo. Oh, yende moto à yamba. Télé misaka pebiso soto téléma. Oh, yébi misala. Oh, yébi Congo, neti pochinae. Oh, yazako démasque toujours pouvoir et occupation. Otobi, papa nabiso ono ingwanda. Tu es papinzako sangana nae, na institution en sala à pareko. Mais tu as un groupe de pression, soso. Oh, yazako bunda de manière honnête. Biso na kati, biso sou bank na kati ya résistance. Bande koto sanga nanaye, sous sa conduite, tout libéré mboka wana. Donc, toza na intérêté à kokabwana. Toza na intérêté à kokabwana. O nyon so eza comme ba différent na biso bandeko, tu tchango à côté. O nyon so toko linga, tozwa na mboka le toko libéré mboka na biso toko zwa. Parce que eza mboka na biso,
pe ezaya biso. Etumba ya nzete, etumba ya likolo, totikela yango unkema, totikela yango makako. Ezaki wabino, NBC, nengwa botulikati, na emission Echo de la semaine, moko abe emission, ezwa mi na kati ya apareko TV. Ciao.